Oyo ke Bible epekisi ke boteya. Te, bongo te. Oyo Bible alobeli eza nde biso. Problème eza nini? Wana selon yo évangéliste. Bible eka yango moko elobi mm. l'esprit mm. vivifie. Mm. Mais les écritures ti. Omoni problème ezoboma biso lelo. Mpo lelo tokóma na point oyo balobake mwasi ateya te, parce que batangaka Bible lokola journal. Nangi napesa bango devoir, batata pasteur wana, papa journaliste, napesi bapapa pasteur nyonso devoir: so basisi kotanga Bible, fo batunaka Nzambe: olobi nini na message oyo natangi? Voilà. Mais bakomi quelque part là que il est permis à une femme d'enseigner la parole. Mais Yesu kutu nde aza Nzambe, apermetaki basi baya pembeni. Mais mpo nini bakoboya basi bamata na etumbelo te? Mpo na Marie azo se déranger na cuisine te, Marthe azoya koaider ye te. Jésus azobake Marthe a choisi la bonne part d'écouter la parole et non d'enseigner. D'écouter la parole. Et non d'enseigner la parole. Non, wana eza na contexte mosusu. Oh. Yo sikoyo kobanda na biso débat te, oyende koéclaircir. On dirait que bozobunga. Non, non. Oza figé. Non, non. Toza sur le Biso toye nde toyebisa bana Nzambe oyo ekomplikaki bango. Yo oza sûr que yo bokonsacre na mama pasteur évangéliste, oza sûr que yo oleki Paul? Ah? Paul oyo atalisa biso ke mwasi ateya te, yo oleki ye? Jésus alobi kutu tokosala bamiracle koleka ye. Bino boza moke liboso. Jésus. Juge chapitre. Nayebi verset wana, papa. Mais si te pesanga verset oke mwasi azoteya, azoenseigner liloba. So babi kozala juge, juge, kozala juge eza eloko moke. Kozala juge, kosamisa, mais kote enseigner. Jésus ezalaki avandisi badisciple na matita mobeso, azoteya bango, azokotisa bango. Eza na temps de la grâce, voile ese epanzanaki en deux morceaux, epesi accessibilité na moto akokwaa na Jésus Christ lokola mokonzi mpe mobikisi. Amen. Et puis Yesu alobi: allez partout dans le monde, faites de toutes les nations des disciples, baptisez au nom de Jésus Christ de Nazareth. Nous sommes au temps de la grâce. La femme peut prêcher. Amen. La femme peut servir Jésus Christ dans la totalité. Amen. On peut pas chosifier la femme. Le plus la plupart ya baserviteur oyo bamonaka basi eloko pamba, bavie na bango ezalaka na baproblème et puis bakufaka va mobali oyo amonaka mwasi tout mois. Bavie na bango ezalaka mabe mpe bazalaka na badégâts na marche na wana bango. Nde bandimi na nde bandimi. Non, ce que je dis, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu. Toza koloba boye mpona kosunga bato babima na kati ya ignorance ya basi te. Toaider bato. Bapeuple, babébé spirituel, pesa biso ka verset moko oyo elakisi ke mwasi ateyaki. Eza na Ancien Testament, olobi ke voile. Mais yo olingi Baapôtre na Nouveau Testament, Yo olingi koloba badisciple bazalaki basi mpe bazalaki. Bapasteur oyo omoni, bapasteur oyo nyonso baboyaka basi bateya, baza na kati ya envoûtement. Paul mpe azalaki envoûté. Non, na temps oyo. Te, na temps oyo te, toza na moment ya grâce. Eza moment ya grâce, yo moko olobi yango. Grâce yango bozocatégorise yango ndenge? Ateyaki mpe na moment ya grâce. Grâce ese eyaki na moment Paul. Ozwi 1 Timothée 2 12: je ne permets pas à la femme d'enseigner ni Ce n'est pas un Mais péché. Bible yango moko ezopekisaki: il n'est pas permis à une femme d'enseigner. La bonne femme nouvelle. d'enseigner la bonne nouvelle, apôtre Paul alobelaki na contexte ya église ya Corinthe, parce que C'est certains que Bible nyonso tozwa toujours na ba Apôtre Paul annonçait: je ne permettrai pas à la femme d'enseigner ni de prendre l'autorité sur les hommes. Na bacorinthe, mpo amonaki comportement ya bamama ya Corinthe ezalaki digne te, il faut bo se taire. Comportement ya basi ya Kongo nde Oyebi, yoka. Liloba Nzambe. Yoka, nayebisa nge koloba te ke mwasi akosalela Nzambe te. Te, tozozonga nani ntango olobake bandumba bazala mingi na Corinthe. Eza ville moko Mais na ezalaki ya moment na biso mouvement. mpe bapasteur, bamama pasteur bazosala kindumba. Bongo bapasteur bazobima mpe na basi ya bato te, carrément pasteur. Papa, tozobeta Bongo lisolo. bapasteur. Oh là là. Bapasteur mpe bazali. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozolanda biso de partout na meilleure chaîne na bino, La Voix Céleste Nzela Lola. Esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na yo. Toya koloba ke Nzambe abotokwa ye lisusu wapi na manso azosalela biso.